Boye bandeko bana na nzambe na kombo na nkolo Yesu Kristo. Boye tuzali lisusu na esengo mingi na nzela ya chaîne oyo CTVC la révélation de Jésus-Christ. Po ete tokutana na nzela ya thème na biso oyo ya munene oyo tozoleka kati na kofongola oyo titre na yango ezali ete nzambe mpungu na shekina bazali Yesu Kristo te. Oyo na lopoto tolobaki ete nzambe mpungu tout comme shekina ne sont pas le Seigneur Jésus-Christ. Boye oyo tokutani na 4e vidéo na biso. 4e vidéo oyo ezali deuxième partie et fin. Il y a vidéo numéro 3. Vidéo numéro 3 oyo sujet na yango principal ezalaki ete nzambe mpungu to nzambe ya aigle azali vraiment source de tout pouvoir. Ezalaki motuna pe ezali motuna oyo tozoleka kati na kotuna po ete bayebisa biso na bakoko na biso. Bayebisa biso bantu nyonso ayebi yango, moto moyindo nyonso ayebi yango. Il paraît nzambe mpungu azalaka source de tout pouvoir. Yango wana na biso tozali koleka kati na kotuna motuna. Ndeko nanga mwasi pe mobali yo pe singelo leka kati na komituna motuna pe luka kati na koluka oyeba soki solo nzambe mpungu azali to azalaka source de tout pouvoir. Ezali kaka na moto moko oya koyebisa biso solo soki ezali bongo to soki ezali bongo te. Moto wana azali nkolo Yesu Kristo oyo na mokanda na Jean makomi lobi ete Jean 14 verset 6. Jésus lui dit: je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Bandeko na biso nkolo Yesu Kristo alobi boye ete nazali nzela solo pe bomoi. Moto moko te akoki koya epai na papa oyo akela likolo na se soki aleki na nzela na ngai te. Nzokande makomi elobi ete au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Makomi elobi ete na ebandeli ezalaki liloba pe liloba azalaki elongo na nzambe pe liloba azalaki nde nzambe. Boye po ete biso toleka kati na koyeba solo esengeli kaka tokende na mokeli oyo akelaki mokili oyo azali verite ye nde akoki koyebisa mpe kolakisa biso solo. Nzokande ye aza liloba ya nzambe ye moto akolakisa biso solo po toleka kati na koyeba soki solo ndenge bakoko bayebisa biso mpe ndenge mpe biso tokoma koloba yango ete nzambe mpungu il paraît azalaka source de tout pouvoir. Yango wana tokende à la lumière des Écritures po ete tokende ko interroger les Écritures po tomona solo penza polele. Balingami na biso na kati na nkolo Yesu Kristo. 4e vidéo oyo titre na yango ezali ete nzambe mpungu source de tout malheur de l'homme. Elingi koloba na lingala ete nzambe mpungu yende moto akotisa pasi na bomoi na bato na kati na mokili. Yango wana balingami na premier pe deuxième vidéo tokanisaka ete mateya oyo ezalaki kaka pona ba congolais. Kasi tangu tokomi na mozindo na 3e vidéo tomonaki ete mateya oyo ezali message kolo apesaki pona royaume Congo mobimba. Kasi tangu tokomi na 4e vidéo tokoloka kati na komona polele ete mateya oyo ezali message kolo apesi pona mokili mobimba. Na bongo toyeko sosola ete pasi na yo, pasi na ngai, pasi na kati na mokili oyo moto akotisa ngo ezali nde ye nzambe mpungu. Yango wana balingami na biso pasi ya moto ezali kobandana tango nini? Pasi ya moto ezali kobandana tango ete moto akabwani na nzambe. Balingami na biso na kati na nkolo Yesu Kristo bokanisa lisusu bakoko na biso Adamu na Eva tango wana nanu bakabwani na nzambe te bazalaki na esengo na bomoi na bango. Batundisambaki na esengo na kimia pe na bonheur. Kasi tango mwana ya libebi moto na lisumu Satana ayeko kota wana akosi Adamu na Eva. Boye Adamu na Eva bakoko na biso bakwei na kati na lisumu bongo nde bakabwana kina nzambe nde bongo mpasi eko kokota la biso na kati na mokili. Balingami na biso yango titre ya 4e vidéo oyo ezali ete nzambe mpungu yende mokotisi ya mpasi na kati na bomoi na bato na mokili. Bandeko na biso kati na nkolo Yesu Masiya. Boye na kati na video oyo totie biteni mibale. Eteni ya liboso ezali suite et fin
il y a vidéo numéro 3 oyo titre na yango ezala qui était Nzambia Mpunguto Nzambe Aigle azali solo source de tout pouvoir. Motuna wana awande toko sukisa yango ne teni ya liboso. Bongo toko kota na mozindo ne teni ya mibale oyo titre na yango ezali était le Seigneur Jésus-Christ, seule source de tout pouvoir. Eli klobe te nkolo Yesu Kristo yende moko azali liziba ya bokonji nyonso ya nguya nyonso aza mokeli ya nyonso oyo babolongo nyonso na oyo Nzamba mpungu ezali kofukamela ye kobanda na likolo na se pe bisika nyonso ozala angelu ozala ekelamu ni ekelamu Nzambia mpungu to motola mokili nani to nani mabolongo na se liboso na nkolo Yesu Kristo. Boye balinga mina biso tokomona mateya pe message oyo à la lumière des Écritures. Boye tokei na lombango kozwa makomi na biso pona tina tokende ko sukisa première sujet na biso ou bien suite F1 ya vidéo numéro 3. Tokende ko mona yango na mokanda na Apocalypse chapitre 4 verset 1 à 11. Nzambia mpungu oyo akosaka bakoko na biso po ete bazalaka na liloba ya Nzambe te. Akosaka bakoko na biso po ete bayebaka liloba na Nzambe te. Bazalaki na liloba na Nzambe te na maboko na bango oyo ezali solo mwinda oyo ezali kolakisa nzela na moto nyonso na se na mokili. Kasi na tango na biso oyo Nkolo Yesu Kristo asali biso ngolu apesi biso liloba pe kombo na ye po ete liloba oyo ezali pole elakisa biso solo. Balingami na biso Nkolo Yesu Kristo yenda azali Nzambe se moko oyo azali liziba ya nguya nyonso bomoi nyonso ya bolamu nyonso ya makasi nyonso ya pouvoir nyonso yenda azali mokeli ya likolo na se pe mokeli ya nyonso na kati na mokili. Nzambia mpungu soki akosaki bakoko na biso azwaki moyen wana pona nini po ete bakoko na biso bayebaka liloba na Nzambe te bazalaka pe na liloba na Nzambe te miso na bango pe efongwamaki te mpo na kososola liloba na Nzambe. Kasi yo nanga molinga mina mokolo na lelo Nkolo Yesu Kristo asala biso ngolu amataki likolo na ekulusu akufelaki biso apesaki biso bomoi pe apesi biso liloba na ye atikeli biso molimo mosantu na ye po ete asungaka biso koyebisaka biso makambo ezali mabombani pe kososolisaka biso liloba na ye po ete toleka kati na koyeba na kati na mokili nini ezali malamu nini ezali malamu te. Yango wana tozwi liloba na Nzambe lokola mwinda po totala malamu to examiner kombo oyo Nzambia mpungu soki solo azali source de tout pouvoir. Po yozala source ya tout pouvoir esengeli yozala liziba ya nyonso esengeli yozala mokeli esengeli tomona yo ovandi na skiti ya bokonji na likolo. Yango wana tokei na mokanda na Apocalypse po tokende kotala solo soki tokomona Nzambia mpungu likolo ya kiti ya bokonji pe ba angelu bazali komumamela ye. Apocalypse chapitre 4 verset 1 à 11. Après cela, simana yango, j'ai regardé nazalaki kotala et voici une porte était ouverte dans le ciel. Botale ete porte moko efongwami na mapata. La première voix que j'avais entendue, mungongo oyo naokaki ya liboso, comme le son d'une trompette, lokola mungongo ya kelelo, et qui me parlait. Pe ezalaki koleka kati na kolobela ngai, dit elobi, monte ici, mata awa, et je te ferai voir ce qui doit arriver dans la suite. Pengai na kolakisa yo makambo ekoya na sima. Balinga mina biso tomati elongo na Thomas Yohane. Makome elobi ete aussitôt mbala moko je fis ravi en esprit. Ba memi ngai na molimo. Et voici botala ete il y avait un trône dans le ciel. Ezalaki na kiti moko na bokonji na mapata na likolo. Et sur ce trône, quelqu'un était assis. Likolo na kita bokonji oyo, moto moko avandaki. Makome le biete, na verset 3. Celui qui était assis avait l'aspect d'une pierre de jaspe. Moto oyo avandaki, azalaki na lolengi ya banga ya talo, o babengaka jaspe. Et de sardoine, pe na sardoine. Et le trône était environné d'un arc-en-ciel semblable à de l'émeraude. Pe, kiti ya bokonji. Et zingamaki na arc-en-ciel moko oyo lolengi na yango ezalaki lokola libanga ya talo tobengaka émeraude. Verset 4. Autour du trône, nzinga
ya kiti ya bokonji, j'ai vu 24 trônes. Na moni ba kiti, tout mibale na mine. Et sur ces trônes, 24 vieillards assis. Pe likolo ya ba kiti oyo, bampaka, tout mibale na mine, ba vandi. Revêtis de vêtements blancs, balataki bilamba ya pembe. Et sur leur tête des couronnes d'or. Pe na moto na bango, ba mitole ya wolo. Verset 5. Du trône sortent des éclairs. Na se ya kiti, to na kiti na bokonji, ba éclairs zeko de kakati na kobima. Des voix et des tonnerres, mingongo pe bankake, ezeko de kakati na kiti na bokonji. Devant le trône brille cette lampe ardente. Ete liboso ya kiti ya bokonji, ba mwinda sambo ezeko de kakati na kopela. Qui sont les 7 esprits de Dieu? Yango wana ezali milimo sambo ya nzambe. Il y avait encore devant le trône ezalaki lisusu liboso ya kiti ya bokonji comme une mer de verre. Lokola ete bale moko ya milangi semblable à du cristal et kokanya milangi oyo tobengaka na lopoto cristal. Au milieu du trône et autour du trône était nzinga ya kiti ya bokonji pe na katikati, il y avait 4 êtres vivants. Ezalaki na bikela mumine ya bomoi rempli Dieu devant et derrière. Batonda miso liboso pe na sima. Verset 7. Le premier être vivant était semblable à un lion. Était ekelamu ya bomoi ya liboso. Elongina ezalaki lokola ya nkosi oto bengi lion na français. Et le second être vivant est semblable à un veau. Et kela muyami bale ya bomoi elongina ezaki longi ya mwana ya ngombe tope ya ngombe. Le troisième être vivant a la face d'un homme. Et kela muyami sato azalaki na elongi ya mutu. Et le quatrième être vivant est semblable à un aigle qui vole. Et kela muyami ne ya bomoi azalaki le lenge ya aigle tope le lenge ya mpongo tope le lenge ya mpungu elongina ezalaki ya mpungu tope elongina ezalaki le lenge ya kombe na lingala ya pete. Alléluia. Verset 8. Les 4 êtres vivants ont chacun 6 ailes. Bikelamu oyo ya mine oyo, bikelamu mine oyo, moko na moko azalaki na mapapu motoba. Et ils sont remplis Dieu tout autour, au-dedans. Pe bango batondisama na miso. Nzinga mobimba na bango nyoso tina kati na bango. Il ne cesse de dire jours et nuits, balembaka te butu pe na moi balobaka ete saint, saint, saint est le Seigneur Dieu. Mo santu, yonkolo nzambe na biso, le tout puissant, nzambe na nguya nyonso, qui était oyo azalaki, qui est oyo azali et qui vient oyo azak koleka kati na koya. Nzokande, oyo azoleka kati na koya te biso banso azali nani? Kolo Yesu Kristo albiete, nazali koya ko kamata etonga na ngai. Nazali koya ko kamata bino po ete bo kota na bokonji na likolo. Balingami na kati na kolo Yesu Kristo likolo bete, oyo avanda ki liboso, oyo avanda ki likolo ya kiti ya bokonji. Azali nden kolo Yesu Kristo, le tout puissant. Kasi azalaki mpungu te, to monite aba kumiete aigle mutavandi likolo ya kiti ya bokonji. Moko ya bikela mumine ya bomoi azali elongi ya mpungu oyo azoleka kati na kopumbwa. Azali elongi ya kombe oyo azoleka kati na kopumbwa. Lolenge azoleka kati na kopumbwa. Azali kobuka mabalongo na se kokumisa oyo avandaki likolo ya kiti ya bokonji na nzambe. Azali koloba lokola baninga na ye mosantu kolo nzambe na biso. Yonde nzambe na nguya nyonso oyo azali pe azoleka kati na koya. Azali kokumisa oyo avandaki na kiti ya bokonji na nzambe lokola baninga na ye misusu oyo bazali pe kokumisa oyo avandaki likolo ya kiti ya bokonji na nzambe. Bandeko na biso na kati na kolo Yesu Christ na verset 9, Bible le dit était quand les êtres vivants rendent gloire et honneur et action de grâce à celui qui est assis sur le trône, à celui qui vit au siècle des siècles. Tango bikela momine oyo bazali kokumisa kosanjola pe kozongisa matondi na oyo avandaki likolo ya kiti ya bokonji. Yende azali korumela libela na libela. Les 24 veillards se prosternèrent devant celui qui est assis sur le trône. Bampaka tukuni
mibale na mine ba buki mabolongo na se liboso ya oyo avandaki na kiti na bokonji na nzambe. Et ils adorent celui qui vit au siècle des siècles. Pe bazali ko ngumamela ko sanjola ko netola oyo avandaki likolo na kiti na bokonji na nzambe. Et ils jettent leur couronne devant les trônes en disant bazali ko bwaka mitole na bango ya wolo liboso ya oyo avandaki na kiti na bokonji na nzambe eli kolobete nkolo Yesu Kristo na minoko na bango bazokoleka kati na koloba boye ete tie digne yo ozali oyo abongisemi pe akoki solo notre Seigneur et notre Dieu yo ozali nkolo na biso pe nzambe na biso. Kolo Yesu Kristo azali nzambe ya ba angelu nyonso na likolo, azali nzambe ya bampaka tukumi bale na mine, azali nzambe ya bikelamu mine oyo batelemi liboso ya kiti ya bokonji na nzambe. Pe bikelamu mine oyo bazali kongumamela kosanjola nkolo Yesu Kristo, bangumamelaka kaka oyo azali nzambe, basanjolaka kaka oyo azali nzambe. Balingami na kati na nkolo Yesu Kristo tozali komona polele na verset 11 makomi ezoleka kati na koloba polele ete bazali kongumamela oyo avandi likolo na kiti na bokonji na nzambe. Makomi elobi ete baza koloba boye na verset 11 tu es digne notre Seigneur et notre Dieu yondo okokisami solo po obongisami solo ozali nkolo nzambe na biso obongisami ya koyamba kembo pe masanjoli na nguya nyonso car tu as créé toutes choses po yonde moto okela makambo nyonso. Bande ko na biso tolobaki ete pose la source de tout pouvoir il faut la yonde moto okela nyonso na kati na mokili po yonde obanda ko konza yango bo soki yokele loko moko te ozoleka kati na kobeta tangwa ke yo oza source de tout pouvoir wapi yo awa na kiti na bokonji na nzambe tomoni yo te nzamba mpongo ozalaka nde moto alokuta monene boye pe makasi yango wana okosaki bakoko na biso Adamu na Eva nelaka na Edena yo nde okosaki peuple bantu bakoko na biso okosa bango ke yo nde ozali source de tout pouvoir nzoka tokoti na bokonji na likolo tozali koluko na kiti na bokonji tozali komona yo te pasi pe mawa mingi. Balingami na biso na kati na nkolo Yesu Kristo kende kososola ete nzambe mpungu akosaka yo akosaka pe ngai to bimisa ye na bomoi na biso na kombo na Yesu Kristo. Bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Kristo esengeli oleka kati na koyeba ete nzambe mpungu to pe nzambe oyo ya aigle ndenge tomonaki na 3e video azali Oris azali binzambi ya Ezipeto oyo ya tango ya kala ye wana kaka akosaka Adamu na Eva nelanga na Edena pe ayaka kokosa bakoko na biso na kati na royaume Congo. Tango za kolobete bakoko na biso tomoni ndenge royaume Congo ezalaki munene pe ya kopanzana. Balingami na biso bandeko na nga na kati na nkolo Yesu Kristo okoki kofukamela ekelamu te azali ekelamu okoki kofukamela ekelamu te soki yo tseye to yo tikiye na kiti ya bokonji ya bomoi na yo elingi koleka kati na lobete yo zali kofukamela ekelamu nzoka nde bafukamelaka mokeli kasi ekelamu te yango wana esengeli kobimisa ye wuta sikol na bomoi na yo esengeli kobimisa ye kokitisa ye na kiti ya bokonji ya bomoi na yo ya libota na yo ya makanisi ya mayele na yo bimisa mosika ya bomoi na yo coutume nyonso pe tradition oyo nzamba mpungu asalaka alliance na bakoko na biso po ete biso tozali lokola nzambe ti lelo. Bandeko na biso tozoleka kati na kobeta sete ete ekelamu moko oyo ya bomoi azali liboso ya kiti ya bokonji na nzambe me oyo elongi na ye ezali lokola ya aigle to pe lokola ya mpungu oyo azoleka kati na kopumbwe azali yete nde moto ayaka kokosa bakoko na biso eza yete oyo azali liboso na kiti ya bokonji na nzambe azali angelu mosantu oyo atikala kongumamela pe kokumisa nkolo na biso kasi Satana Baphomet Shekina nzambe mpungu les diables, les serpents anciens, les dragons rouges,
ye wanande azali kozwa belilingi ya bekila mumine oyo batelemi liboso na kiti na bokonzi na Nzambe po ete aya kosaka bato na mokili na nzela wana po ete bato bangumamela ye Satan. Bandeko na biso awa nde totie fin na troisième vidéo. Boye awa na troisième vidéo tokende koleka kati na kotuna pona tina toyeba soki solo Nzambe mpungu azalaki Dieu source de tout pouvoir. Mais kasi tomoni ete azali te ezali ete azali mokosi. Le père du mensonge ndenge mokanda na Jean chapitre 8 verset 44 ezoleka kati na koloba yango. Balingami na biso. Tangu liloba na Nzambe etalisi yo polele sekele oyo ebombana. Tangu liloba na Nzambe efongoli yo miso. Engengisi pole na yango mwinda na yango likolo na yo outi koleka kati na komona peko sosola ete Nzambe mpungu azalaki Nzambe ya solo te azalaki nde lokuta. Boy soki yo kangami na ye lokola bana Israël bakangamaki na masumu na bango nzoka nde kolo Yesu Kristo yaki kobikisa bango na mokanda na Jean chapitre 8 verset 44 kolo Yesu Masiya alobaki nini? Vous avez pour père les diables, tata nabino azali satana. Vous voulez accomplir les désirs de votre père. Mitema nabino etondi sami na mposa kokokisa posa ya tata nabino satana. Il a été meurtrier dès le commencement. Utane bandeli atango na Adam na Eva azalaki mobomi. Nde wana bomaka Adam na Eva pe biso banso na kata mokili. Yango kole Yesu Kristo azoleka kati na koyebisa. Et il ne se tient pas dans la vérité. Atele makana solote Nzambe mpungu azali lokuta mobomi. Parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Pour être kati na ye solo ezalakate. Lorsqu'il profère les mensonges, tangu ye azakoleka kati na ko buka lokuta, il parle de son propre fond. Abimisaka solo o ezali kati na ye mobimba. Mobimba na ye nyonso. Atondisama na lokuta. Soki ya buki yo lokuta, ndeko oko buka na solo. Oko koma biteni. Moyo telema ezalite. Car il est menteur, poète azali mokosi, et le père du mensonge. Tata oya bota lokuta, ezali ndeye. Balinga mina kati na kolo Yesu Kristo. Okoki kolinga te kotikala. Mwana na ye soki pe Nzambe ozwayi lokola Nzambe yo moko omoni polele yango la kati ngonga oyo toki kozo bokonge au nom de Jésus-Christ toleka kati na ko buka ye to renverser bokonge na ye to bwaka ye na kombo na Yesu Kristo loba ete ozali Nzambe na ngai te na boyo nazali ko réclamer ko botola ba droit na ngai nyonso oyo zwa oyo kanga nazali ko botola yango au nom de Jésus-Christ liberté na ngai ko pambwa na ngai bonne santé na ngai nazali ko réclamer yango nazali ko récupérer yango na maboko ya Nzambe mpungu au nom de Jésus-Christ na boyo ozali Nzambe te ozali pe Nzambe na biso te to renverser kiti ta bokonji na yo to renverser ba hôtel na yo ba etumbelo na nyonso to buki yango na kati na royaume Congo na mokili mobimba na Afrique mobimba zali ko buka yango nom de Jésus-Christ na kati na loposo moindo na loposo moindo mondele to buki nyonso na kombo na Yesu Kristo pe to bwaki no bisika bikauka au nom de Jésus-Christ au nom puissant de Jésus-Christ minyololo na nyonso oyo kanga bato ezala loposo moindo to mondele to buki yango na kombo na Yesu Kristo to tikali libre biso libota na Nzambe na kombo na Yesu Kristo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Balingami na biso wana to koti sikoyo na deuxième partie ya vidéo oyo ya quatrième vidéo oyo. Deuxième partie ya matéya oyo to lobaki ete titre na yango ezali le Seigneur Jésus-Christ seul source de tout pouvoir. Elingi koloba ete kolo Yesu Kristo kaka yende azali liziba ya bokonzi nyonso ya nguya nyonso ya bolamu nyonso ya bomoi nyonso yenda azali mokeli na nyonso avandi na kiti na bokonji na Nzambe. Alléluia. Boito koti sikoyo na kati na mozindo na quatrième vidéo. Bongo balingami na kati na kolo Yesu Kristo tolobaki boye. Poyo zala source de tout pouvoir esengeli ozala mokeli ya nyonso. Boye ozala mokeli
pe oyo atatolami na kati na makomi liloba ya Nzambe. Bongo este témoignage tomona kuna na kati ete makomi ezali ko reconnaître, ezali koyeba yo. Yango wana tokokende na kati na makomi na mokanda na Colossiens chapitre 1 verset 12 à verset 20. Tokende koyeba nani oyo makomi aza kotatula lokola ete azali mokeli ya nyonso. Biblia elobi boyi: rendez grâce au Père, bozongisa matondi epai na Nzambe Tata, qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Oyo akokisi bino po ete bino boleka pe kati na kozala elongo na basantu na libula ya Nzambe, qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres. Nzambe Tata nde moto akangoli biso na se na bokonzi ya molili, et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Nzambe Tata moto amemi biso na bokonzi ya mwana na ye oyo atonda na bolingo pona tina na ye, en qui nous avons la rédemption, la rémission du péché. Nde na kati na mwana biso to sombami na makila na ye, alongoli biso na kiboumbu, afuti nyongo oyo tozalaki na yango, po ete biso to kangwama pe tozwa bolimbisi na masumu. Il est l'image du Dieu invisible. Azali elilingi ya Nzambe oyo amona na kate. Balingami, Biblia elobi ete kolo Yesu Kristo azali image de Dieu invisible. Nzambe oyo akoki komona na te na miso. Tata amona na kate na miso. Soko lingi komona tata okomona ye kaka na nzela ya nkolo Yesu. Nako tuna sikoyo motuna, nanyango wana, oyo wana ayaka lokola kombe, oyo ayaka lokola mpungu, petangu ya akiti, na kati na bakongo kuna abongwani simo kimbangu. Tomoni ete tata mona na kate. Alors ye wana azalaki nani? Azalaki pe nkolo Yesu Kristo te. Po tomoni na kati makomi ete na kiti na bokonzi na Nzambe, ezali mpungu tende azali na kiti na bokonzi na Nzambe. Tomoni pe ete awa na mokanda la Colossiens, ete na Colossiens na verset na yango 15, ete tata amona na kate na miso ya bato. Alors nani yango wana amona naka oyo ayaka pe abongwanaka simo kimbangu, azalaka elongi ya aigle motuna yango wana. Biblia continue koloba ete le premier-né de toute la création, kolo Yesu Kristo azali yambo tata akela nyonso na kati na mokili. Tata bandaki yambo koleka kati na kobota ye, elingi koloba bongo le premier-né de toute la création, car en lui ont été créées toutes les choses. Po ete na kati na nkolo Yesu to na nzela ya nkolo Yesu Kristo nyonso ekelamaki. Toutes les choses qui sont dans le ciel, nyonso ezakuna na likolo ekelamaki na nzela na nkolo Yesu. Sur la terre, nyonso eza na se ekelamaki na nzela ya nkolo Yesu. Les visibles et les invisibles, makambo oyo monanaka na oyo monanaka te ekelamaki na nzela ya nkolo Yesu. Bakomi kotanga yango trône, kiti ya bokonzi nyonso, moto azwaka likanisi, kiti ya bokonzi ezalaka nde nkolo Yesu. Pe akelaki yango, pe nyonso ekelamaki na nzela ya nkolo Yesu. Dignité, kibokonzi, ekelamaki na nzela ya nkolo Yesu Kristo. Domination, nkolo Yesu nde muto akelaki yango. Konvuma, kozala likolo na bokonzi likolo ya bato mosusu. Autorité, kozala na autorité. Nyonso tu wana muto akelaki yango eza nkolo Yesu Kristo. Tout a été créé par lui et pour lui. Nyonso ekelamaki na ye, pe na nzela na ye. Il est avant toute chose. Yambona nyonso ezala na kati na mokili, kolo Yesu Kristo azalaki. Elingi koloba bongo. Et toute chose subsiste en lui. Biloko nyonso, makambo nyonso ezali koumela na kati na mokili, na nzela na ye. Il est la tête du corps de l'église. Azali moto ya ecclesia. Soki yo ozali église du Seigneur Jésus-Christ, ozali temple ya Saint-Esprit, yeba ete waza mokonzi na yo ozali nde nkolo Yesu. Yende abongi otia ye sikoyo
na kiti ya bokonji ya makanisi ya bomo na yo détrôner peto détrôner nzambe mpungu au nom de Jésus-Christ. Il est le commencement, le premier-né d'entre les morts. Kolo Yesu Christ nde azali ebandeli ya makambu nyonso. Pe azali le premier-né d'entre les morts. Azali moto ya yambo akufaka pe asekwaka zongi na bomoi liboso ya bato nyonso afin d'être en tout le premier. Po ete na nzela ya makambo nyonso Kolo Yesu Kristo azala pe azali moto ya liboso mosukisi ebandeli pe suka ya makambo nyonso mosusu azali te. Car Dieu a voulu que toute plénitude habita en lui. Po ete nzambe tata moto alingaki ezala bongo ete bonzambe mobimba evanda na kati na Nkolo Yesu Kristo. Nani yango wana ayaka kokosa bakoko na biso ete ye azali source de tout pouvoir. Tolukiye na kati makomi tomoni yete bobimisa ye s'il vous plaît au nom de Jésus-Christ. Bo renverser nyonso bakiti ya bokonji ya kisatana yango nde memaka mpasi bolozi minyoko kokabana na nzambe yende moto aza responsable na yango. Il a voulu par lui réconcilier tout avec lui-même. Nzambe tata alingaki ete na nzela ya Nkolo Yesu Kristo azongisa bondeko na bato nyonso na kati na mokili. Ndeko na ngai oza na posa ya Nkolo Yesu Kristo na bomoi na yo po ete nzambe tata ayamba ya koma tata na yo. Tant ce qui est sur la terre que ce qui est dans le ciel. Ezala makambo nyonso na mapata na likolo wapi na mokili na se ya mokili wapi moto akoleka nzela mosusu te kaka Nkolo Yesu Kristo. En faisant la paix par lui, par le sang de sa croix. Nzambe tata asalaki ete po boto zongana na bolingo na boyokani na ye elongo uta Adamu na Eva pona kozonga na boyokani na Nzambe tata esengeli na yo oleka na nzela ya Nkolo Yesu Kristo po ete boyokani ya yo na Nzambe eleka kati na kosalama pe okobulisama po ete tobulisama na makila o Nkolo Yesu Kristo asopaki likolo na ekolosi. Bandeko na biso na kati na Nkolo Yesu Kristo tuti koleka kata komona ete nyonso ekelama na Nkolo Yesu Kristo pona ye pe na nzela na ye elingi koloba ete bikelamu nyonso ya mokili yo na ngai moto akelaki biso ezali nde Nkolo Yesu Kristo. Bikelamu nyonso na kati na mokili ba angelu na likolo moto akelaka bango Nkolo Yesu Kristo. Kiti ya bokonji na Nzambe moto akelaka yango Nkolo Yesu Kristo. Bampaka tuku mibale na mine bikelamu mine na bomoi moto akelaka bango Nkolo Yesu Kristo. Ezala ye moko Nzambe mpungu moto akelaka ye azali Nkolo Yesu Kristo. Azali ekelamu banguma mela kekelamu te mulinga mina kati na Nkolo Yesu Kristo nokite okokende lifelo. Esengeli na yo oleka kati na koyeba ete Nzambe mpungu azalaka yambo angelu na bokonji na Nzambe. Mabolongo na ye azali konguma mela Nkolo Yesu Kristo. Kasi azali motomboki nde atelemelaka Nzambe yango Nkolo Yesu Kristo abwakaki awa na se. Pe Nkolo Yesu Kristo abongiseli ye lifelo pa ya okende na moto oyo esilaka te. Boye baye banso tu bakolanda ye bakokende na ye elongo. Tala tina ya mateya oyo Nkolo Yesu Masiya apesi biso amemeli biso po ete yo leka kati na kosala repentance po ete mokili mobimba kobanda na ba peuple congolais, angolais, Congo populaire, Congo Kinshasa, Cameroun, Côte d'Ivoire, nyonso kobima na Afrique mobimba to matina mokili mobimba na ba Europe pe wapi mateya oyo ezali pona mokili mobimba balinga bina biso na kati na Nkolo Yesu Kristo esengeli yo leka kati na ko se repentir ko sala repentance sincère liboso na Nkolo pe longola na munoko na yo na bibebu na yo na motema pe na makanisi na yo oyo bakoko bapesa yo Nzamba mpungu saye na pembeni biso Nkolo Yesu Kristo azako ya kozwa biso poto kota na bokonji na tata boye kuna ekozala pona règne ya 1000 ans. Soki enlèvement salami to mati na ye elongo Nkolo Yesu Kristo ako kitana biso elongo po aya ko installer règne ya 1000 ans aya ko mvuma na kati na mokili pendant 1000 ans wana ako kanga satana Nzambe mpungu na kati na kasho pendant 1000 ans
po ete bato na mokili balika kata komona règne ya 1000 ans ya mwana ya nzambe ndenge nini likanisi ya nzambe ezalaki ete bato ba vivre na kata na mokili na esengo pe na bonheur nyonso ndeko nanga soko landi nzamba mpungu okosukane na lifelo okorate règne ya 1000 ans talatina message oyo yaka na kati na nkolo Yesu Kristo bikisa molimo na yo bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Masiya tuti koleka kati na komona polele ete nzambe ya solo azali nde nkolo Yesu Kristo yende azali le seul source de tout pouvoir dans l'univers yango na kati ngonga oyo moko na biso atelema na esengo na nsai pona kosanjola nkolo Yesu Kristo oyo abongi na lokumu na kembo pe na masanjoli ye oyo akufelaki yo likolo na ekulusu tango malamu yango ebongisami molingami na ngai azali koya kokamata église na ye azali koya kokamata église na ye pona kokota na bokonzi na nzambe na bonheur oyo nkolo abongisela biso balingami na biso message oyo ezali délivrance mobimba pona tina na yo pe pona tina na ngai esengeli koleka kata koza video oyo kopanza yango na mokili mobimba po ete vérité eyebana polele moko na biso akota na kati mabondeli pona tina na kobebisa misala ya nzambe ya mpungu na kati na bomoi na ye na libota na ye na ndako na ye pe na misala na ye pe na vie na yo et partout na kombo na Yesu Masiya bui awa tokomi na suka bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Masiya tokutana tout de suite na 5e vidéo oyo titre yango ezali ete Dieu n'est pas un aigle na français na lingala elingi baboye ete nzambe azali aigle te nzambe azali kombe te to pe mpungu te balingami na biso na kati na nkolo Yesu Kristo tokomona yango à la lumière des Écritures po ete toleka kati na kobimisa satana oyo ayaki kokosa biso azwaki baverset biblique oyo bozomona wana na bitanda na bino mitano oyo ye azwaki yango ndenge akosaka Adamu na Eva ndenge pa alingaki kokosa liboso ya nkolo na biso Yesu Kristo ye azwaki baverset oyo ya Ancien Testament oyo bozomona wana na Exode chapitre 19 na verset 4 na Deutéronome chapitre 32 na verset 11 na Psaume chapitre 103 verset 5 na Ésaïe chapitre 40 verset 29 à verset 31 wana ezali ba verset oyo Ancien Testament oyo Satan asalelaki po ete amikotisa na kati na église babenga ye nzambe akosi alobi ete nzambe azali aigle tokofongola makomi wana ya Ancien Testament tokomona na kati solo ete nzambe azali aigle te misu na misu zolo na zolo tokobakisa Bible ya lingala tokozwa Bible ya lingala tokofongola yango pe totanga ba verset wana moko na français pe na lingala bokomona polele ete nzambe azali aigle te Seigneur Jésus-Christ pe azali aigle te kasi aigle molimo ya aigle ezali nde nzambe mpungu oyo azali Dieu aigle oyo azali Oris Dieu ya ba égyptien oyo ya kala nzambe to binzambi oyo be égyptien ya kala bazalaki koleka kati na kosambela ndeko na biso kozanga video wana te o wana ya mitano sima video ya mitano tokomona 6e video kaka na continuité ya mateya oyo titre na yango kozala ete Simon Kimbangu prophète ya nzambe mpungu kasi ya Seigneur Jésus-Christ te Simon Kimbangu azalaki prophète ya Seigneur Jésus-Christ te azalaki prophète ya nzambe mpungu bokomona yango misu na misu zolo na zolo polele mabombani oyo nkolo azoleka kati na kobimisela biso na 6e video nde tokoleka kati na komona yango alors tokobenga Simon Kimbangu awa na christianisme azali faux prophète po ete po yo ozala prophète esengeli Bible lobi ete l'esprit des prophètes est le témoignage de Jésus-Christ pe soki yo otatolaki nkolo Yesu te to pe osakolaki na molimo ya nkolo Yesu te elingi koloba ete yo ozali faux prophète po ete l'esprit de la prophétie est le témoignage du Seigneur Jésus-Christ bandeko na biso nkolo apambola moko na moko tokutani sikasikoyo na video oyo ya mitano pe oyo motoba kozanga yango te merci balingami kati na nkolo Yesu
Soki bolingi bomona bamateya na biso na kati ya YouTube, esengeli kobeta awa na moteur de recherche CTVC, la révélation de Jésus-Christ. Boye, bokomona ba chaîne oyo mibale ekobima na esika ya liboso penza. Bongo, bokoki kopona chaîne oyo CTVC, la révélation de Jésus-Christ ya lingala, tope ya français. Elongo na bamateya na yango penza. Bokoki pe kosabone pona kobanda kozwa ba signal soki totie mateya ya sika. Bokoki pe koklike awa na elembo oyo ya mosapi ya loboko pona koloba ete na sepeli. Boye, YouTube akotindela pe bandeko oyo nanu bamoni mateya oyo te pona ete bamona pe balanda yango. Ezali façon pona bino pe ya kopanza sango malamu ya Nkolo Yesu. Balingami kati na Nkolo Yesu Kristo. Tozali kosala musala na Nzambe pona mbongo te, kasi ya ofele. Lolenge oyo Nkolo na biso Yesu Kristo alobaki na biso ete na mokanda ya Matthieu chapitre 10 verset 8. Na pesi bino ya ofele, bino pe boleka kati na kopesa ya ofele. Boye, chaîne oyo ya télévision oyo eyebani na YouTube na kombo ya CTVC, la révélation de Jésus-Christ, elobi na bino ete Nkolo Yesu Kristo alingi bino mingi. Uzamwana oyo Nzambe abota, uzali mubimba ya Tata Nzambe, kombo na yo eleki makombo nyonso. Tata loba banjelu basanjolaka yo.